Capage TV. Mamale aza icône. C'est une légende ya football ya mboka na biso qui mérite beaucoup de respect. Ata soki a réussir reconversion ya carrière na ye te après kobeta bale, reconversion a réussir yango te, akomi nde akomaki wana lelo, akomérite oyo ya mérite lelo te na liwa na ye. Emeka Mamale, makambo asala na mboka wana football. Babi ezala ta beta biloko ya bador. Akokufela na niveau akufela na Jamais. Nalanda oncle na ye na télévision, aoloba ke moto akangaki Mamale photo na hôpital wana ayebi ye, aboya kotanga komona be ayebi ye. Soki bakundi Mamale, mameleki bagarde photo wana, abi ayebi ye, bapoursuivre na justice. Docteur oyo accompagnaka équipe nationale ya football na bavoyage, balobi ke ye ere ayoki kaka Mamale akufi, ayaki mbangu apropose bamédecin ya Saint Joseph oyo bandaki kooccuper soin ya Mamale, ayebisa bango ke bachange hôpital. Balo te, bachange hôpital te, bayebisa bango ke Mamale, c'est-à-dire babimisa résultat soit disant Mamale akufi na Covid-19. Ah. Mpona bafan ya Trésor Mputu, je vais directement vous rassurer que Trésor Mputu nde bomonaka ye wana, peut-être aza ndenge oyo bino bokanisaka te wana. Ah, terme ndenge de nini kasi? Comportement, boyebaka déjà Trésor Mputu atikali na ba 10 ans ya carrière te, ba 5 ans oui akobeta yango. Bokamwa mpo baninga bagénération ebele babeta na bango mingi, bakoma bango teka bajean mingi, batika babale, mais ye ti lelo azobeta 18 ans ya au service ya mboka. Amelaki pema na c'est-à-dire kani. Ya au service ya mboka 18 Amelaki ans. pema na kani. Fini le recrutement hors normes et insatisfaisant de vos prestataires de services. Congolese Progress recrute, forme et met à votre disposition un personnel de qualité spécialisé dans le domaine de votre choix. Assistant, comptable, auditeur, informaticien, jardinier, électricien, menuisier, interprète, agent de sécurité, femme de ménage, femme de chambre, ouvrier journalier, serveur, répétiteur, mécanicien, chauffeur, nounou, constructeur et toute forme de main-d'œuvre. Congolese Progress dispose pour vous également un service impeccable de dératisation, de désinsectification, nettoyage, désinfection et déménagement. Besoin de agents professionnels, sérieux et honnêtes? Ne vous inquiétez plus, car tous nos agents sont formés et capables de vous offrir de services rapides, professionnels et de qualité. Nous sommes situés de l'avenue Colonel Lukusa dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Vous servir, c'est notre souci. Congolese Progress, le travail à votre portée. Voulez-vous une excellente décoration de vos événements avec un service expérimenté? Ne cherchez plus. Bernice Décor Events est là. Nous imaginons, concevons et réalisons pour chacun de vos événements une décoration éphémère, sur mesure et personnalisable. Faites-nous confiance, nous sommes là pour faire de votre rêve une réalité. Habillez vos événements avec Bernice Décor Events. Merci Capage Télévision. En tout cas, lelo tolobela sport, nalobelaka sport, nakendaka kendaka, nakotaka kotaka. Boyebi nga na kala nazalaka vraiment na kabulo, mwana kabulo nayebi ke tizone bango bazalaka boyo. Capage, tika na biloko wana, nayebi te ezalaka eyinda eyinda to ndenge nini. Tizone Ndombele, journa maître, aza maître judo, ye moko mpe kaka journaliste mpaka na nga. Nabendi ye sikoyo aya nano ato analyse par rapport ya deuil ya icône na biso ya sport. Toboya yango te, Mamale. Bato bakomaka kaka bien so bakufi. Boni yo, boni santé, boni fédération judo? Yo oza chargé ya communication, attaché de presse. Boni makambo na monde ya sport kaka nyonso en général, parce que ozalaka vraiment batouche à tout? Merci beaucoup, Cynthia Kapache, général major. D'abord, on a félicité, on a encouragé parce que tu es des rares femmes na kati ya mosala oyo ya presse. Matya mwa micro, mwa moke. Mosala oyo efutaka mpenza te, mais yo oyebi ndenge obundaka mpo makambo yango simba boye nde esalaka mboka ekende liboso, parce que il faut toujours to réfléchissaka qu'est-ce que nous pouvons apporter na mboka na biso, tozelaka kaka oyo mboka koapporter biso. C'est ça. Donc voilà quoi, merci beaucoup. Par rapport à nde otuni nga actualité sport d'une manière générale. Déjà, c'est déjà le 60e anniversaire. Ouais, le 30 juin lelo. Donc le 30 juin déjà, vraiment, je profite aussi de l'occasion pour souhaiter à tout le monde, à tous les Congolais, partout où vous êtes, c'est la fête de l'indépendance, malgré tout, les gango en mode méditation, attitude moupe, quand des maîtres Fabre alobaka po makambo ekende bien te. 60 ans après indépendance, mais mboka, c'est-à-dire mbilinga ya kosakana te. Mbilinga mbilinga na ye biso suka ye na. Donc yango moni attitude eza ya mumpe kaka. Tolandi mpe discours ya mokonzi ya mboka apesaki, c'est-à-dire makambo eza ebele ya kosala, makambo eza pene ebele ya kosala. Donc il faut moto na moto abunda na coin na ye. Mais en rapport avec le sport, parce que je suis journaliste sportif, en rapport avec le sport, 60 ans après indépendance, j'ai comme l'impression na bapériode oyo eleki, il y a de cela ba 3 décennies passées, 3 décennies passées, 2 décennies passées, 4 décennies passées, c'était encore bien que par rapport à lelo, malgré la Nandeni. modernisation, malgré en termes de titres quoi, parce que ba résultat, surtout dans sport, résultat eyebanaka na batitre, na makambo oyo bosali dans chaque secteur, dans chaque discipline. D'une manière générale, sport na biso, so tozongi mwa nsima moke, la toute première fois notre pays eparticipaki na Jeux africains, c'était en 1965. Ezali na Congo Brazzaville, tobimaki troisième. La toute première fois mboka na biso eparticipaki na Jeux olympiques, Jeux olympiques ebanda depuis ba 1800 quelque, mais biso la toute première fois toparticipaki ezalaki na 1968 nde toparticipaki. Tozwaki mpe bamédaille ya malonga te. Mais sur le plan football, na 1968 nde année RDC ezwaki CAN ya liboso, po tozwaki na 68 na ba le fait Kalala, le grand buteur ancien ya Mazembe, paix à son âme, génération na bango wana nde tozwaki CAN ya liboso. Topusani, topusani na 1974, CAN ebetamaka na Égypte. Wana nde place toyaki kozwa deuxième Coupe d'Afrique des Nations. Après 68, toyozwa deuxième na CAN na biso na 74 avec Ndaye Mulamba Pierre Mutumbula, meilleur buteur ya édition wana avec 9 buts. Et puis jusqu'aujourd'hui, là où il est dans sa tombe, la nécropole, il détient toujours couronne wana ya meilleur buteur de l'histoire de la CAN. C'est-à-dire depuis bajoueur ya danger baya, ba Didier Drogba babima na Afrique, ba Samuel Eto'o Fils babima, ba Dieumerci Mbokani babima, ba Bakambu babima, ba Sadio Mané baye, ba Mohamed Salah baye. C'est-à-dire Afrique ebimisi tala bajoueur ndenge na ndenge, mais jusque là ndakomi ata na 8 buts na édition Aza te. moko aza te. C'est-à-dire obattre record wana ti lelo ezalaki ba 74. Kaka na 74 wana, mboka na biso sous Mobutu toyamba, c'est-à-dire le grand événement sportif du siècle, championnat du monde ya boxe oyo ebundamaka Ali na Foreman. Ezala na mboka na biso na 74. Donc Ali agagnaka. C'est-à-dire baévénement ya bagenre wana omonaka etikalaka bakote kuna. Ekenda. Etikalaka bakote kuna. Soki so toye boye, toye mpenza biso tolela modernisation, toye na monde ya WhatsApp, toye na monde ya baViber, baTwitter, osentir ke eloko ya malonga na ekoti te. Vide ya kosakana te. Vide. So opusani lisusu mwa moke, oye na 1998, toya kozwa troisième place na CAN na Burkina Faso. CAN Burkina Faso 98, voilà. Wana baœuvre bamamale basalaki, paix à son âme. Nabiki tokokota na masolo wana. 98 avec le prof Watunda comme entraîneur, paix à son âme également, tozwi troisième place. Na mokili oyo ya sika ya baViber, ya baAndroid, banini yango, moni fo tokumisaka mingi, fo topesaka beaucoup de respect na coach Florent Ibenge Po parce que alongwe. C'est le coach Android. Tant tokoti na période ya baAndroid. Bondimaki te. Hein? Bondimaki te. Eh, Congolais azala bongo. Tant tokoti na période ya Android, ata apesaki biso kane te, mais troisième place oyo coach Watunda apesaki biso na bamamale, bamark Mongongo. Ye pa ye nango. Ye pa apesi biso yango na 2015 awa na Guinée. Ebe troisième, toujours troisième place. 2009 avec le coach Santos. Tozwaki CHAN, Coupe d'Afrique ya bamboka ebetamaka na Afrika. Tozwi CHAN, coach Florent Ibenge mpe aye opesa biso mpe CHAN na 2016. Donc par rapport à batitre majeur concernant mboka na biso, parce que yo motala, compare batitre oyo tozwi na bapériode oyo toza na baoyo, baévénement sportif esalama na bapériode oyo toleka, ezali ba 3 ba 4 décennies passées, ocomprendre ke kala eleki sika na bien. Ocomprendre, sur le plan sportif, parce que tobetama sur le sport, donc engolakisa ke il y a encore beaucoup de choses à faire. Mais bato ebele balelaka, natikeli olobi mingi, Ndombele, nazonga noke. Bato ebele balelaka, yo oza nanu na communication ya judo, tokende na bakote mingi. Mpo na nini baorganisation na bino ezalaka na bamafiose et puis ezalaka na badroiture te? Bino mo bolandela yango fo te, mpo ezalaka esalami boye, ezongeli lisusu buzoba, tour mbala ezongeli lisusu, ezalaka nini? Mpo bokoma kokotisa ntina babana, batata, mwasi ya bakolo yo na fédération, ozwi mpe pire petit na omo bopese oniatele visa, yaka cope eza boye boye boye, mais omona mpe judoka mo mpe atikali. Bon. Bamayuyu wana nyonso eutaka wapi? Bon, eza nga aza attaché de presse ya fédération na biso ya judo. D'abord, avant na kozala wana, moi-même je fus parmi bacompétiteur ya judo, basala quand même makambo bien na mboka na biso. Je savais babiloko oloba wana eza babiloko, c'est-à-dire ce n'est pas la problématique oyo ezoronger ka fédération judo, hein. Bafédération, badiscipline mo ebele moni, ça va de l'attitude avec laquelle badirigeant oyo bayaka mpo badirige bafédération bajudo bayaka na attitude nini. Omoni, mosala nyonso, mosala na mosala, mpo eréussir, mpo okende likolo na mosala osala, edépendaka kaka na compétence te, attitude d'abord, parce que bamindele balobaka c'est l'attitude et non l'aptitude qui détermine l'altitude de l'homme. C'est-à-dire attitude, omoni TV na yo ekoma olandama, c'est-à-dire bato balelaka, baleka mpana so aleki awa, abeti ndika awa, ndenge yo moko olobaka. Somo. C'est-à-dire mokili elandi parce que otia une attitude particulière, otalaka kaka bato bakokasa bamisala osalaka oyo, c'est-à-dire okoza kotonga deya baimmeuble, mais parce que wana attitude moko wana, souci ya oservir bacongolais oyo baza partout na monde, balanda réalité. Parce que omoni attitude wana, soki eza mpe avec la même attitude, bato wana bayaka na bafédération ya bajudo, ya ça. bakaraté, ya bataekwondo, ya bafootball. Na misalela nano te, nasalela nano mboka. Servir les autres, c'est ça l'esprit patriotique. Voilà. Le patriotisme, c'est tout un comportement, ce n'est pas un mot vain. Vous comprenez? So bayaka na battitude wana, eloko oloba wana, otikala oyoka ata lisolo nango te ke place moko boye, voyage moko eye, bajudoka faye bavoyage, bataekwondo faye bavoyage, ata so toke na Bozela yango. Taï Mo lokwa Elisabeth d'État. Comprendre, faye bato boye bavoyage, mais komi omona pena beliste ekotaki boye, ordre de mission esalami, so epesi ya autant de judoka, omona bajudoka bake moke, oyoka be mutu mo base retrouve na kati ya liste wana, besadi il n'a rien à voir avec Make le judo. kaka. Ana lien na judo te. Mana biso na bakwena ye place afandaka, alinga oyoka te lisolo ya judo te, mais mona Make ngulu. ase retrouve wana. So omoni babiloko abongo ya mosusu esalama soit dans le passé, mpo na actuel comité oyo président Bobo Okotela Mbongo ngo. azogérer. Oh, tokolandela likambo ya bongo na président esalami te, parce Tokolandela président que c'est à Bobo. peine azoconduire biso voyage nanu eye te, ndenge azoconduire wana, c'est-à-dire likambo ya bongo na esalami te par rapport à makambo nde ekoma okendele, c'est-à-dire lisu likolo ya lisu. Premier vice-président, maître Chaleur Bapete Mushi Ndibo, aza wana. Basecrétaire, maître Pinto Mangili, le très expérimenté arbitre mondial, aza wana. Le trésorier Malaba baza wana, c'est-à-dire lisu likolo ya lisu. Biloko ya bongo, je ne pense pas ekoleka lelo, mais eza biloko osoulever, eloko moko ya bien. Eza kaka na judo te, bamaladi eza badiscipline ebele. Ebele. C'est-à-dire omona mpena ordre de mission ebimi ya na 10 personnes, hein, par rapport à disponibilité ya trésor public, parce que lorsque tu es léopard, tu es en charge de l'État. Même souvent l'État tali par rapport à bapriorité te, bokende 10 personnes, mais na 10 personnes omona mpena badirigeant ya fédération, hein, na kati ya liste ya 10 personnes, bango momona mpe baa 6, bajudoka bakende bake 4. Yo président, yo secrétaire, yo soki nani, yo soki yo vice. Okosala nini? Okosala nini? Obunda te. Ocomprendre, osoulever le mwa bien, esenga baémission mosusu po. Nango ya mpe otala bino wana. Merci en tout cas. Liwa ya pesi bato tristesse moko ya kosakana te, komona motu azalaki na sommet. Balobi mpaka akomaki un mot commissionnaire, bamisu mpe babi mpaka akomaki oteka tombola. Mais pourquoi biso bacongolais tonégligeaka bato ntina point wana? Cynthia Kapashi, moni makambo ya Baréunion na bango ndo asalama nano ndeni oyo alemba wana. Bon. Baregroupement na bango ndosalama ndeni? Bato ya Léopard, ya Lemba, to ebanda baancien. Donc ezali ndenge, explique biso nano. Baassociation ya baancien joueur eza basorte ebele. Voilà. D'abord, na niveau communal, baza mona Lemba. Na niveau ya Lemba, il y a une association des anciens joueurs ya Lemba, bazalaka. Sur le plan national, il y a une association des anciens footballeurs oyo babetabeta na baéquipe ya danger, bakombo eyebani ezali. Il y a aussi une association des anciens Léopards, parce que jouer au football n'est pas synonyme d'être ancien Léopard. Il y a des joueurs mosusu abeta mpe football danger, bazwa chance ya kokota na Léopard te. Omoni, bazali mosusu baentraîneur Léopard, batikala kozwa bango te. C'est-à-dire, parmi ce que na baassociation nyonso wana totangi wana, ya Lemba, Mama Lemeka aza, ya baancien footballeur, Mama Lemeka aza, ya baancien Léopard, Mama Lemeka aza. So bobi bosala association moko boye ya baancien footballeur to ya baancien Léopard oyo bamarka mboka, Mama Le osalaka. Azali. Soki bosala association moko ya baancien footballeur, baancien grand passeur ya football congolais, Mama Le aza. Sikoyo toloba neti nakangi yo te. Azalaki danger. Tison, na koloba azalaki danger, na koloba kaka, na koloba azalaka danger. Unité mpe bolingo yango ezalaka te ke moto azobela mpe boye mo Afrique du Sud. Bon, toloba te ke bakangaki, baconfinaki et tout, mais na ebanda eza toyebi ke moto akatanaki ndeti bato ya kilelo, batrésor Mputu, banani banani, bachancel, totya esu banani, oyo azwi soulier d'or, oyebisi nga. Merci, Mbokani. Bambokani, bato baza ebele oyo babetaka na kaka na poto wana. Est-ce so bamoni na mosusu collègue na bango ya mosala azobela, mo bacotisation ezalaka te mpo mutu pena ya batala bongo basauve ye ata na ndenge moko pena ata ya SOS esalamaka te? Bon. Parce que à part ye, tomona bapapa mosusu oyo babeta na Léopard ya kala wana kokufa. Bon, et puis ko bafoto ya bongo, c'est pas propre même sur le plan international mpo na na mosu mboka na biso. Oyebi, osoulever deux sujets à la fois na question na yo: solidarité ya bajoueur na bao babeta na babeta neti na bao baorene lelo, bao peut-être bazwi chance babeta bafootball professionnel, bamarke, bagane mbongo ebele. S'ils se réunissent autour d'une organisation efficace, nde okomona ekopermettre bango bakutanaka, basololaka mpo basalaka ke soki moninga mo aza na problème, peut toujours toyeba ndeni tokosala mpo tosoutenir ye. Omoni? Je ne pense pas association ya genre ndeti oyo olobeli wana. Je ne pense pas association wana eza. Soki association wana ezalaki, hein, peut-être à part Emeka Mamale, bajoueur ebele bakutana na badifficulté. Ebele, ebele. Oyo mpe baza na badifficulté ya badanger, peut-être bakoki kose soutenir C'est ça. dans ce sens. Idée wana eza te, mais baassociation oyo esalami wana, oyo esalama wana nde totosolola wana, ekabwana mpe na deux générations. C'est-à-dire, namonaka génération ya bavie na biso ya kala, bavie Mbungu Tati, ba le roi d'Asmara, bavie Santos Mutubile, bagénération bakabongo Mutu, bakabongo Santos, bakabongo Mutubile, bakabongo basantos. C'est-à-dire, bagénération wana nde bazala mpe na mopanzi na bango. So oye mpe na bagénération ya mwa okiti mwa ndambo oyo babeta mpe na Léopard, oyo eza patronné lelo pa apataki. Baassociation oyo eza awa eza ndenge na yo to expliquer, ekabwana na deux parties: génération ya bakala wana, bavie na biso ya kala, bavie Mbungu Tati, bavie babeta kala, bapesa biso Coupe d'Afrique ya 68, oye mpe na oyo ya 74, nde bazalaka plus génération na bango oyo bazalaka géré epa maître Alain Makengo. Ye moto azalaka avocat na bango, alandela makambo na bango. So baobela, so bana baproblème, alandela makambo na bango. Mais génération oyo ye soki mokiti, période ya bamamale, bafiche mongongo, bapataki baa mpe na association na bango, bapataki ya genre. Kwani basanganaka te? Bon, nayebi mpo te. Gouvernement ezwa charge ya bato nyonso, eza mokolo, eza koko, eza, hein, il faut kosanganaka mpo nini? Mpo bozala solide, il faut bozala na unité. C'est-à-dire, les grands problèmes eza nini? Omoni, mpo bambiaka na bayebi makambo mosusu makasi koleka na mosusu bato ya génération aleli. Sikoyo, les grands problèmes eza nini? Eza te manque ya unité wana nde esalaki l'État atia bango maboko te. Te, eza bongo te, parce que soki l'État alingi atia bango maboko, hein, Cynthia, oyebi ke nde oza boye, tout ce que nous faisons dans la vie doit procurer de l'argent. Omoni, tosala babulu na yo boye, so sponsor mo abimi ya kafu mpenza, aye abeta mama na ndika biso: "Cynthia, na posa namona yo na motu boye, bovanda plateau moko, boyamba nga." Atie paquet. Toyamba. Tosala yango. Oui, comprendre? tosala yango. Voilà. Na yo. Voilà, donc soki Gouvernement elobi mpo natia bino maboko, namona bino génération ya bapataki na génération ya bafille wana bokoma moko. C'est-à-dire mpo basoutenir bango, edépendre kaka eloko wana te. Esenga nde message ekoma. Est ce que bato baokamba football na biso baoréfléchir sur ça? Toboyi te, bafédération wana eza autonome, comprendre? L'état kokota na kati ya baorganisation na bango te, mais ce sont des gens, ce sont des papas, ce sont des amis oyo baosala fierté ya mboka, badefendaka drapeau ya mboka na biso. Ya kosakana te. Mpo mutu bakóma na basituation oyo neti yemeka mamale ya kufa nango lelo te. D'abord, premièrement, esengaka yo moko, sur le plan personnel, oréussir ta reconversion sur le plan professionnel. Omoni, carrière ya football eza carrière ya moke. Moi, mosala yo osala ya journalisme, okokóma na 60 ans, okokóma na 70 ans. Na kosala kaka. Football, obetango na 60 ans, 50 ans. Bakoloke. C'est-à-dire baa la carrière eza mokuse, mais après la carrière footballistique, la vie continue. Moi, vie sozo continue, soki ogérer carrière no peut-être bien te sur le plan financier. Siko bacoach yango bacoachaka kaka bale to bacoachaka na makambo ya vie? Bazalaka na baceinture mpo bajoueur na biso, la plupart ya Kinshasa baza bajoueur mpena oyo mpena so bakwei, nayebi te soki ezalaka kaka kisi yango to nde toyokelaka, nayebi te so eza yango. C'est-à-dire il y a un problème oyo na mboka na biso. So joueur, carrière neki ya otengama, okoka olanda mpena osadi, olanda na bakonzi na bato batanga baclasse na bato mosusu basala bapsychologie, bayebi koétudie psychologie ya motu. Okoka mpena vandi mpena boye bien, bacravate, bacostume, aotake babureau. Bajoueur mosusu baza mal entouré. Babureau na bango baa banani? Bavoyou, babandi bayela bango kaka basi, bapesa bango conseil ya malonga te. Bayebi kaka kolo wana okanga suki. Mboka na biso, nous fêtons le 60e anniversaire ya indépendance ya mboka na biso. 60 ans après, mboka na biso ya na niveau nini? So Lumumba lelo alamuki, atala mboka oyo ase sacrifiaki, apayaki le prix de son sang, place eza lelo, obiki akolela, akolela. Parce que bato ya bamayele wana oyo bakondanaka babureau ya bajoueur mpo bajoueur. Oyo mpe moko okoma bureau yango, nyati bampaka wana. Te, nga na bureau, nga na bureau ya joueur te. C'est bureau na sens ndenge na oyebi ke batiaka mpe wana, bakalkulako. Nde tolobelaka ya. Mais oyebi ke bakalkulako mpe. Yango na répondre. Nde tolobelaka ya kikinoiserie. Bureau, c'est-à-dire babengaka bango bapetit bitinda ya. Te, na minute oyo, soki oza ami ya joueur to cousin ya joueur, so bamoni oka pembeni, olatika ceinture de sécurité. Yango réflexion wana ya kikinoiserie wana, c'est-à-dire so bamoni oka pembeni ya star, ta bureau na ye, ocomprendre? Ta bureau na ye alomba te. Babureau na kikinoiserie nde tolobela yango, ezalaka sadi bapetit bitinda bajoueur ana eloko akoporte pa joueur te, mais joueur nde moto aodicte. A naleli petit momi wana, nga alelaka Kapache fort. À part boulot na ye wana, nalingi akoma chéri na nga. Ye mpe, c'est-à-dire ayebi ke mama wana baotinda esimba te, akomosala bamécanisme nyonso alonga yango mpo asepesa liere wana. Parce que ce n'est pas ça avec moi, comprendre? Nga aza nde master ya bastar mpe ebele ebele te. Naa nde master ya Trésor Mputu, Tourema, dans les meilleurs joueurs africains. Mais yo oyebi mpe ke ye mpe, oyebi mpe ke ye mpe baboostaka ye, balobelaka ye mpe na bambeba oyo bazwa mpe na mamale. Ye mpe ondira ana mwa bambeba wana. Tokóma ndenge mama male mpona répondre clairement na question posaki nga. Omoni nde bakondanaka babureau banene bajoueur te. Mboka na biso ti lelo, c'est-à-dire peuple se retrouver te sur le plan social, économique, sur le plan sécuritaire, mambe esimba te. Parce que toloba mpe, bakonzi na biso ya mboka na mpe baza na baconseiller bien te. Alors que bana baprofesseur ya malonga oyo batanga baclasse. Yoka, problème ezalaka, tozala na conseiller bien te. Problème ezalaka mpe mutu mpe azalaka ye moko. Azopesa conseil, est-ce que omettre en pratique? Mutu ye moko. Parce que bakonzi ya biso mosusu bazalaka so otalisaka président, moni eloko osala oyo ya mabe, peuple oyina. Eloko osala oyo eza mpona intérêt peuple te. Président, sala boye, akobare yango no fiti. Omoni, baconseiller bakoma kobanga, akoma kolinga. So amoni okende na gauche, ayeli yo mpe conseil moko etengama na gauche. Osepela na ye. Omoni, ya teli kaka azwa mbongo na ye, yo kende nde ozokende na tozo accompagne. Bakoma kaka koaccompagne idéologie ya baleader et non mpese conseil. Conseil ezalaka kaka na sens ya koaccompagne te. Baconseil mpe ezalaka na sens ya mokonzi akokende boye, conseiller akende boye. Yango wana nde conseil, comprendre? C'est-à-dire ce n'est pas le cas. Esalamaka mpe na bajoueur. Omona mpe joueur moko boye aobeta balle bien, azwa balare, aobosanaka carrière na ye mosusu dans 5 ans to dans 10 ans ekatana. Faut réfléchir après carrière, après football, o se reconvertir ndenge nini? Okoma entraîneur, okoma manager, okoma homme d'affaires. Après football, okomi osala baaffaire. Soki okoma osala baaffaire, il faut déjà oréfléchissaka tour yango. Faut oza déjà entouré na bato bakoorienter vers ses affaires. Ou soit ntango oza déjà en quelques années ya fin ya carrière na yo, oza déjà plongé na kati ya baaffaire yango, mpo ntango okata kote oyo ose propulse. Tomoni yango na baZinedine Zidane, pendant ke andokema, aokóma na fin ya carrière na ye en tant que joueur, ase propulsaki déjà, anotanga déjà, aotanga déjà ki entraîneur. Ntango akati kote oyo, place aservaki bango en dernier lieu na Real de Madrid, batie ye wana, akoma entraîneur. Akoma entraîneur wana ya bajeune, papa papa, akomi entraîneur adjoint ya équipe A ya Real de Madrid, papa papa. Lelo Zinedine Zidane aza le seul entraîneur oyo apesi trois fois successivement Ligue des champions. Yo olobi ata mais bajoueur na biso. Tala carrière ya bale abetaki, tala sunarki entraîneur. Mais awa ata bolingi classe te, koyekola bolingi te. C'est aussi ça les Ah voilà, c'est ça le problème. Kotanga ya bajoueur, kotanga ya bajoueur na mboka na biso edépendre kaka na bajoueur te, edépendre na philosophie ya mboka, ocomprendre? Mpo baétude, c'est pas un domaine oyo evandi na fédération ya. Eza mama mboka. Omoni chef de l'État ndenge atie, ayo komatérialiser gratuité ya enseignement primaire, c'est-à-dire bajoueur mosusu baloba ni anga baparent nanga bazali pauvre, baye na possibilité otindanga na classe. Baparent basala choix entre konourrir bana na kotangisa bana. Mpo nini kotangisa bana okoka te? Apréféré anourrir, kolesa bana, adébrouiller. Mama oketeka mapa, azwa su mbongo wana, alesa bino, azwa su mbongo wana, atina bino baclasse bachère, akokoka te. Omoni sikoyo, football eza domaine moko divin. Mwa be Nzambe atya don na kati ya mutu. Mwana wana obokola na pasi oyo, Nzambe atya domaine moko boye ya bale na makolo. Ok, lobi tolobi okuna akozala grand joueur na monde oyo, atransforme bino famille, bokomi mpe bato, bokomi mpe respecté, ocomprendre? Sikoyo kotanga nécessairement edépendre na mama mboka, parce que c'est faisable ocombine baétude na classe. Il y a des joueurs bacombina bongo, baMarcel Mayala, baGladys Bokese bacombina. Et puis mpona bafan ya Trésor Mputu, je vais directement vous rassurer que Trésor Mputu nde bomonaka ye wana, peut-être aza ndenge oyo bino bokanisaka te wana. Terme de comportement, boyebaka déjà Trésor Mputu atikali na ba 10 ans ya carrière te, ba 5 ans, oui, akobeta yango. Bokamwa mpo baninga bagénération ebele babeta na bango mingi, bakoma bango teka bajean mingi, batika babale, mais ye ti lelo azobeta. 18 ans ya au service ya mboka. Amelaki pema na. C'est-à-dire ya au service ya mboka. Amelaki pema na kani. Problème eza nini? Omoni football sikoyo na terrain ngome. Oui, awa na terrain. Omoni football lelo, omoni football lelo, lelo bandika fort, ndika yango sikoyo. Omoni football lelo, c'est-à-dire football ekomi biloko ya bajeune. Rythme ya football edépendaka na barythme cardiaque ya bajoueur baobeta yango sur terrain. Si, si. Ocomprendre? C'est-à-dire kokanisa te soki oza na ba 40 ans, batie yo na terrain, quel que soit ton niveau technique, so batie yo na terrain, obeta na bana oyo bana ba 18 ans, ba 20 ans, hein? So okuti bana na mpe bana technique abali lokwa yo, bana énergie ebele. Ya kosakana te. Yo. Ata na judo. Oui, sur le plan sportif, yo okokobeta te, ocomprendre? C'est-à-dire so olobi ke Putu Trésor amelaki pema na CAN to tobeta na Égypte ya 2019, na 2018, c'est trop dur. Le problème, c'était quoi? Mpo tozala qualifié na CAN wana, mpo beta lisolo ya CAN oyo, obeta oyo, beta lisolo amelaki pema wana, tobanda baéliminatoire awa. Zimbabwe abeta biso na Martyrs, ozalaka na stade. Zimbabwe abeta biso, c'est-à-dire tobandaki putu kutu azalaki te, bafrappe frappe biso. Soki ekomi match ya suka mpo tokende CAN oyo, Fatshi akomi mokonzi ya mboka, aye na stade mpo tokende CAN yango. Esengaki, c'est-à-dire match ya suka ena osenga kaka victoire. C'est-à-dire bajeune bazalaki, toyei na bakambo Cédric. Mais Mbokani mpa mokolo mabetaka. C'est-à-dire bajeune mpena oyo babrille lelo na Mbokani mpe aza mokolo mabetaka. Balaki, mais ana bale na maboko, soulier d'or. Esengaki Trésor Tumabi. Ayela biso mpe soulier d'or. Azala na terrain. Ayela biso. Basala makambo asalaki. Ayela biso. Comprendre? Babi ayela biso œuvre babi. Nous devons beaucoup de respect na masa wana na plaisir. Masa mo oyebana ni bomwana, akoma lelo star ya mokili, esalanga bien. Kitoko. Mpona mpe soulier d'or ya Mbokani, okoloba ni mpo toke déjà, naoke déjà olibéré yo kala te. Te, Dieu merci, Mbokani aza parmi bajoueur baosala fierté ya mboka. Omoni, c'est-à-dire mboka na biso RDC eya na bagenre nango mobo. Mboka na biso eza mo boye, c'est-à-dire bato oyo baexcellaka nde bato mboka na biso balingaka batire vers le bas. C'est-à-dire, Dieu merci, Mbokani baboyaka ye aire moko boye, ovandi mpena bo réfléchir, baoboya Mbokani asali nini? Kaka po araté but na match C'est oyo, ça. kaka po ekotaki te. Or que tomona na bapoto ba Diego Maradona barata bapenalty, tomona ba Lionel Messi ti lelo na apesa Messi Argentine ti sikoyo mpe coupe abeta te. mpe banzadi. Na apesa équipe nationale Argentine coupe te, mais ana barespect ebele. Mais biso a Dieu merci, Mbokani moko po arate bi match moko, baboya ye. Mais baobosana ke sur le plan politique, c'est-à-dire tant Congo Brazzaville afrappaki biso kuna na opération Mbata, basali kuna kanga Congolais, balanda ye, ezongisa ye mboka. Makambo wana, c'est le cas diplomatiquement parlant, tozonga ensemble. Mais moto avangeaki ntango Congo Brazzaville basali Ya Mbokani. Dieu merci, Mbokani. Otala match ya 4 d te, babandi Balela. biso 2-0 na CAN. Maintenant, Dieu merci, tombokaki ta ta, togagna 4 d. Mais soki asali mwa faux pas moko boye, parce que dans la Babosani vie, il y a nyonso. oyo lebongo na babosani nyonso. Wana eza kaka lokola coach Tala Bengi. âge oyo aza na kasi biloko moko, bato bamataka likolo nde mboka biso elinga etire vers le bas. Voilà. Tala babiloko bacoach Ibenge basali na football na biso. Momona pena mo boye pena boye, bato Ibenge sone bango mofinga ye kaka parce que misu match moko eraté te. Soki toza na attitude ya Babimisela bongo, mpe rubrique akoma Soki kokotisa bangulu soki toza na na liste attitude ya ya bongo, léopard. Biloko wana kuki kozela biloko mo, biloko olobi wana, babiloko bangulu, babiloko ba 10, c'est-à-dire rassure-toi, kozela no biloko ya bongo pa Florent Ibenge te. C'est un monsieur intègre, c'est un monsieur qui mérite beaucoup de respect. Tozela ngo Nayebi ye. pas pas Christian. C'est-à-dire comme que te ye nayebi makambo te na aza aye sika na fréquente mpe trop te. Coach Florent Ibenge, na fréquente ye trop. Nga moninga nde azalaka be à ma qualité de journaliste, soki mutu moko boye baoloba biloko moko boye trop négativement sur ye, hein? Ede mutu ya recherche. Nga natikalaka na babiloko wana te. Faut que sur terre, faut que oluki mutu wana, koluka ye te. Na terrain. Koluka ye kaka te mposala bémission bando oyebiseke: "Ah coach, toyoki yo mutu ba 10." Aboyanga, ondima te devant micro, olobaka aboyanga. Luka wana ofréquente ye. Olandela. Olandela koma saka FBI. Mosala na ye, kofréquente ye, c'est-à-dire okende même vers bajoueur oyo bazalaka ke akati bango, ke esola na bango, oyeba baoloba nini sur ye. Otika oyoka lisolo mambo ya 10 te, kasengai nga boye, napesi te yango, akati nga, otika oyoka yango te. C'est-à-dire c'est quelqu'un qui mérite beaucoup de respect. Eza bato ya valeur oyo faut bazala liboso, mais malheureusement mboka na biso ba antivaleur nde bazwa le devant. Voilà. Comprendre. Merci en tout cas. Trésor, tokende na yo. Nakangaki photo wana ya Mamale, vraiment ata bino moko. Bon, oyebi ke esala mawa trop. Omonika nde tonda oloba likambo ya reconversion. Mamale aza icône, c'est une légende ya football ya mboka na biso qui mérite beaucoup de respect. Ata soki aréussir reconversion ya carrière na ye te après kobeta bale, reconversion aréussir yango te, akomi nde akomaki wana lelo, akomérite oyo ya mérité lelo ça. te na liwa na ye. C'est Il ça. mérite des honneurs. C'est ça le grand défaut ya mboka na biso, même sur le plan national. C'est na bakonzi ya mboka. Cynthia Kapache, émission nango, bakonzi, baautorité balandaka yango. Masala yango, honorable Christelle Voanga, l'intelligence de l'Assemblée nationale. Boni ye. Ye aya kitoko, c'est-à-dire azwaka temps na bainternet, alandaka nde Kapache TV, alandaka, ocomprendre? C'est-à-dire baautorité mboka balandaka émission na yo. Faut olobela bango, bayeba ke bajoueur wana oyo basala valeur ya mboka, oyo batombola drapeau ya mboka très haut, ata soki baréussir reconversion na bango te, baassurer après football na bango te sur le plan matériel, mboka faut erépertorier bango, bayeba C'est ça. qui est qui, asala nini mpo na mboka, to aide ye azala quand même bien. Vraiment. Emeka Mamale, makambo asala na mboka wana football. Babi ezala ta beta C'est-à-dire- biloko ya bador. Akokufela na niveau akufela na Jamais. Nalanda oncle na ye na télévision, aoloba ke moto akangaki Mamale photo na hôpital wana ayebi ye, aboya kotanga kombo na be, ayebi ye. Soki bakundi Mamale, mameleki bagarde photo wana, abi ayebi ye, bapoursuivre na justice. Omoni, donc eza bien te kopublier Mamale na C'est ça. état wana. Ouais, Mais c'est pas aussi gentil. Mais aussi cette photo, c'est une photo mal nécessaire. Saint-Joseph, parmi bahôpitaux oyo eza retenu, ezoyamba bato oyo baza na Oh, eza nde ya COVID-19. kuna? Na Saint-Joseph ti. Mamale akufeli na Saint-Joseph. Koma Mamale na Saint-Joseph akozala na état wana? Et puis nalandaki famille na ye, bango baoloba ke le docteur Mbungu, docteur oyo accompagnaka équipe nationale ya football na bavoyage, balobi ke ye ere ayoki kaka ke Mamale akufi, ayaki mbangu apropose bamédecin. ya Saint Joseph oyo bandaki kokipe soin ya Mamale, ayebisa bango ke bachange hôpital. Te, bachange hôpital te, bayebisa bango ke Mamale, c'est-à-dire babimisa résultat, soit disant Mamale akufi na Covid-19. Ah. C'est ça que j'ai suivi à la télévision. Famille ya Mamale, bana na ye, noko na ye, famille na ye, na ndeko na mobali baoloba. Ah, combien de bana? À la télévision. Bon, nayebi nombre bana exact eza na bango te, mais nayebi bana mibale ya basi balekaki. Nayebi mwana moko ya mobali avandaka na Kauka, na avenue Manguier, un très bon footballeur, mwana mwa moke. Ba récupérer. C'est-à-dire, alors il mérite vraiment un encadrement professionnel, un bon footballeur. Famille baolobaki, docteur Mungu ayaki, c'est-à-dire bakomisa Mama Malika akufi na Covid-19. Soki akufi na Covid-19, ya mabe te. Covid-19 ya maladi ya soni te, eza maladi, eza pandémie oyo ye eronge mokili. Soki akufaki na yango, ntango ayaki wana aosala baproblème ya respiration, azalaki na baproblème respiratoire, falaki baexamine, parce que makila baexamine eke na INRB, bayeba si réellement azalaki nango. Eke ntango moto akufi, Boya après bokoma sikoyo. luka Wana bozwa Congo. makila, boyeba soki eza Wana yango, Congo. mpo kaka botia na saki, bomeme vite fait ndenge makambo ya Covid-19 ekende. Alors que Mamale, baservice Mamale arendre na mboka, mosusu docteur wana arendre yango te. Soki to réfléchir mpena na ndenge asuka ye na mosusu, ye arendre yango te. Mais soki ezaki aosala bongo ka mpona kosalir réputation ya Mamale, soit mpona makambo bambongo nde toyoka makambo ekomi monnaie, vraiment, même Nzambe likolo Macron. Osepela te par rapport à baservice oyo Mamale arendre na mboka oyo. Aomérité bahommage ebele, parce que moi, rapidement, Mamale emeka nde omoni ye wana, ezalaki déjà ba baannée 95 nde todécouvrir Mamale na kati ya DCMP. Équipe nationale na biso bakendaki préparation na Poto mpona CAN ya 96. Mamale ayaki na DCMP. Entraîneur na biso à cette époque, le nom m'échappe, ayaki mundele, azwaki plus de 6 joueurs ya DCMP, aki na bango na équipe nationale, parce que Mamale azalaki parmi bato bazalaki baréserviste. Ntango bamoni ke bajoueur ebele bakei, ah, baréserviste totia bango mpe babeta. Mamale autaki Angola, atosala deya bamama badanger na Kabinda. Aye sikoyo na DCMP, bakomi titularisé, parce que batitulaire bakende na équipe nationale. Premier match oyo bakinois, bacongolais badécouvrir Mamale, DCMP contre Kalamu na stade Tata Raphaël. Nayebi biso asala makambo ya danger, bato baokamwa, stade mombo ezoyemba, stade mombo. Kombanga Mamale so eba wapi? Kombo komona emeka esanga komba Mamale yango so ebimaka wapi? Mbaa moko stade momo bando oyembele, bayimane batomboli, mpo bayimane bafulaka bajoueur des fois, batomboli, bando oyembele. Baéquipe nationale ekendaki préparation na Poto, to bazongi Congo mpo bakende CAN ezalaki na Afrique du Sud na 96. Entraîneur aye, baye bakuti un certain Emeka Esanga Dima Male, c'est-à-dire akangi mokili. Entraîneur aye na match moko na stade, match ya DCMP, akuti, amoni niveau ya mayele ya passe, amoni niveau Babi azala ya sorcier. Ebeteli, atali, abi aza sorcier mpena na football. Batali ebeteli, entraîneur arécupéré lisusu, abakisi na équipe nationale, bakende CAN, abeti CAN danger. Liga. Aboya kozonga CAN. Oyo Aboya baza kozonga mboka. passeport na ye. Sikoyo omoni koto wana, c'est-à-dire Mbongo il moke, bale moke. il avait un comportement un peu particulier. Ye moto aya na slogan wana ya mbongo moke, bale moke, parce que ntango akomaki awa, akutaki bablo mo ezocircule, barumeur ezocircule, soi disant badirigeant biso, bafédération, so bambongo ebimi na l'état, ntango ekitaka mpa na bango, bapesa bajoueur, bakataka yango. Yayaki Euti abi wanga na mosika. obetela bino Biloko. bale oyo bwana yango posa po servir mboka, c'est que niveau ya bale nanga, niveau mpe ya mbongo so bopesi Euti mbongo moke, mosika biloko. na obeta mpe bale moke. Eyeti lelo. Donc ntango ake Eyeti lelo. Kano. Ndima. Ntango ake CAN wana. Eyeti lelo. Kasi c'est histoire ya Bampaka balelaka. Mamale baoyoka. Ah! Ntango ake CAN Pardon, wana ya 96, 60 ans. abeti bala danger, abo ozonga, azwa deya bacope na ye, ake obeta na Corée, akoti bala. Après Corée, ake Afrique du Sud, abeti na baclub ebele, baKaizer Chief, abeti baclub ebele, akoti bala. Asali Mamale, asali makambo ya danger. Après toyobeta CAN ya 98, CAN ya 98, place toyobimai troisième avec le professeur, le prof Watunda comme entraîneur, père son âme. Très bon. Côté oyo sasu makambo ya danger, c'était lui l'artisan principal ya sacre wana, tozwaki troisième place. Vraiment. Après deux CAN tozwa ya 68 na 74. Donc Mamale joueur oyo amérité kokufa modèle akufeli wana te. Vraiment, bakonzi ya mboka, ata ye Atala akei, ka wana. Atiki bana, atiki famille, atiki bana, batala ata bana, atiki ata une cagnotte moko en terme de récompense, hein? Vraiment. Esala bango bien, basala ndenge basali na le défunt Ndai Mutumbula te. Donc défunt beau père, basala nde basali na ye te ve wana, c'est-à-dire ti lelo, Bawele mbongo, eh. ti lelo, Bapesaki mpe kaniaka. Ti lelo ye nde moto aoba aza na trône wana ya meilleur buteur ya histoire ya CAN, atya 9 buts à une seule édition. Joueur asala yango asala te, badrogue babaye, baeto baye, joueur asala yango asala te. Mais est ce que oyebi kene ti lelo na nécropole, place aza Pierre Tombale eza te. Eza te. Ndaye Mutumbula na niveau aza nango na Afrique, na Congo te, mais na Afrique, Pierre Tombale eza te. Une année ya disparition na ye ota koleka, famille na ye, moi j'ai accompagné sa famille, c'est-à-dire eza te ke bwanda oloba te, bakoti bureau ni bakotaki te, bakomi nyonso ekoti boye, ekoti boye, ekoti boye. Babloqué, babloqué. C'est-à-dire Babloqué. Eloko esalami te ti lelo. O ministre sport tu bakomela, o komona makonzi ya politique. Bakomela. To partout ekota ti na bacabinet chef de l'état ekota. À l'époque, Mboko Félix namoni azali wana. kala te, baange C'est-à-dire, bango bafo eloko batya bato na esalama baposte. te, mais so boyeba kovaloriser bato oyo basali honneur ya mboka te, wasi place basala batombe na bango, batombe eningana te. Yango bopolapola. Bokende ata kopola te, c'est-à-dire dans tous les domaines makambo ezalaka be 60 après indépendance ta mboka ngo nde eza mawa trop. En tout cas, merci, on est arrivé à la fin. Tixon Tombele, mot de la fin mpona bango nyonso balandi biso na émission, mpona nayebi mpenza ke semaine ofo nazongisa susu. Bon, par rapport ya émission ya lelo, nasepeli. Nasepeli, émission kitoko. Ouais, faut zonga mpena na analyse. Avec équipe no mobimba. Merci. Nasepelaka mabe, c'est-à-dire obi ojouer rôle moko très important, rôle oyo ezalaka toujours négligé na mboka na biso. Omoni ministère ya culture et art eza baministère ofota, baministère ya minene na mboka na biso. Biso awa kasa baministère ya minene, baministère ya finance, ya budget, po mbongo ezalaka. Motu moko boye to basalaka bapartage ya gâteau ya mboka na biso, to bapoliticien bapartage ya baministère. So motu moko bapesi, famille politique mo bazwi ministère ya finance, ya budget, bamona Bamoni yango ministère ya fin. Danger. Mpo ya nini? Mpo bayiba bambongo, mpo bavwama. Or que un vrai homme d'état, c'est celui qui est au service des autres. Martin Luther King aloba boye: un vrai homme d'état est celui qui réfléchit trois fois. Mais la réflexion na ye ya trois ya, na pensée na ye wana ya trois réflexions ya vrai homme d'état. Il faut bakonzi ya mboka na biso bayebaka kosunga bajoueur na biso, basportif en général, parce que surtout baoyo basali fierté ya mboka, ata so baréussir reconversion na bango te, hein, ke baoyo basali babongisaki reconversion na bango te sur le plan matériel, basunga bango ata na mwa geste symbolique, esalaka bien. Mwa lupangu neti le feu Ndaye Mutumbula, c'est-à-dire ti lelo nde nde akufa na ye boye, ti lelo drapeau ya Congo etombwamaka. So kane ebetami, joueur moko atie 9 bi te, drapeau na biso etombwamaka, togagnaka. Ata tozwi kane te, me togagnaka place wana mpo ye moto abata record ti lelo. Me bana na ye bazali ti balelaka ti lelo. Pierre Tombala pamba na tomba pere na bango eza te. Bathierry Ndaye depuis Lubumbashi, Basylvie Bilonda Ndaye, Bakapi Ndaye balelaka ti lelo. Ce n'est pas bien. Omona mpe bana mamale nde batikali wana ya batikali papa na bino asala ye babiloko ya danger. Etikali yango omoni kaka. Bajoueur ya lelo, bajeune mpe babima lelo, omona mpe bango réfléchir so abeta na poto, akoma na ata français, akoma na ata belge, akoma na ata portugais. Po kuna makambo Po kuna, eza. Ata après carrière na ye, sa famille, sa mémoire sera respectée par rapport à biso. Neti lelo bademi de Chancel Mbemba atosamaka badanger na Porto, basilas wa Mangituka wana, petit na ngai ya quartier, lelo aza na Stuttgart na Allemagne, amati bango na première division, aosamaka badanger. Wana moto na bango akasa biso. Donc aosamaka badanger, ocomprendre? Soki toyo assurer reconversion na bango, emotive bango mpe babima lelo babeta mpo na mboka, mpo bayebi ke ata après carrière bazala respecté na mboka. Ocomprendre? Vraiment. Donc voilà quoi, voilà, nakoki molai te, nasukisi wana. Te fo nazongisa su semaine oyo. Nasukisi wana. Bon, Bazela awa biso. bamabanga ezalaka Ezali ete ezali Pasteur John. boka te, ezali yo zotana yo zotana otala. Vraiment, Na ota. Napesi mbote na basponsor ya émission Sukaina. Sukali. Honorable Christelle Voanga wana, masa na nga. Ya wana yo. masa bakonzi Nayebi. ya bayanke Zotana. ya bato tout. Donc c'est-à-dire honorable Christelle Voanga, l'intelligence de l'Assemblée nationale, c'est-à-dire depuis mboka ezala mboka oyo, non, namona nanga mwana mwasi ya mayele et puis ya patriote lokola yo te. Mais biso tozali Le quand même. patriotisme. Biso tozali quand même. Oui. So omona ye, mais biso mpe tozali quand même. Oui, sur le plan politique. Te, nga mpe nazalaka te, nga nazalaka mpe wana. Oui, yo ozali. Maintenant natia liyaka nde te. Yo oza parmi baautorité Natala yango politique mosika. ya mboka te, yo mpe ozoservir Te, nakoyakaka nabeta yango na Ce sese. que tu fais en termes de patriotisme, c'est très important. Parce que na conseiller, totikala na boulot na biso, so tokamba biso nyonso toke kuna, hein, kote omona bato. Te, benga fona bien. Il faut que kote kuna. Ina oya. Ok, na surtout ba bonne chance, to tcha poids. Christelle Voanga, bambote ebele, c'est-à-dire nasepeli surtout message ya makasi otwitaki lelo, vraiment esali nga, esali nga, eningisaki nga par rapport à fête indépendance, parce que parmi les êtres humains vivants, parmi les êtres vivants, il y a que les êtres humains qui peuvent croire. Et pour un Congo meilleur. Nous devons continuer à croire. Et la profondeur de notre croyance, nde esalaki tomata, nde esalaki Congo na biso Emata. Ezala bien mpenza na rendez-vous au sommet de Christelle Vwanga alobaka. Napesi mbote lisusu na mon ami, le patron, le formateur de patron, Junior Kwatamaja. Ya forma bapatron et puis aforme patron moko, le boss Mike, le jeune patron autoformé ye. Donc voilà quoi, nakosukisa te. Mère à palais, là où repose la confiance du journal, maître Sylvie Mère Bilonda Soukaina. Ndaye. Toujours na Mama poste na ya Facebook. Soukaina, suka Arata non, ye. jamais. Ye. Ntongo, midi, pokwa, Ye ye na ye. ndakanga. Epasuka. En tout cas, merci. Pesalaka mpe ve nanga pati basala. Ah, ya pati, ya pati. Ya pati babi Ya 1 million pati. de vues. Ya pati. Batiaki tembe. Ya na moninga ya bastar. Somo. Ye so ye pembeni ya putu mabi Trésor, okuti ye. Somo. So Ah, bandi boye, ye loketo pembeni ya électrique. maestro Fabro, artiste de Somo. okuti ye. Donc suka ye na papa na Quaresma, papa na Victoria, là où repose la confiance de Folardo. Mama Yora Fololo. Kombo, mama Fololo. Mama Fololo Sandrine, mama Somo. Fololo. C'est-à-dire, Base ya ezalaka yo. solide. Suka, base ya makasi. En tout cas. Trésor na ngai nabosana. Eh, tokeke na ye awa. Osakana. Wana Ata masala bimi ngai. te, tokeke na ye awa. Masala so nabengi ye kaka, na atour tosola nsima na oka fièvre, okaka Orange Money, 400 $ ekoti ya fièvre. Tika Parce que bongo. Masa bongo yo ngana na défendre ye te, na défendre nani? Te, faut défendre ye bongo nde bien po baza Otuma bi ebele. Trésor, le trésor du football congolais. Po Masa babima ezalaka bongo yo. makasi na Léopard, baza ebele. 18 ans de service Défendre na ya ye. haut niveau, masa umela. Babima Aza bongo un peu makasi na convalescent. Léopard, baza ebele. Aza un peu convalescent, auta kobela. Et puis mbote ebele na mon bon frère, deux fois maître Chico Lubanda depuis Canada. Et puis mbote susu na leki nanga landinga. Kitoko. C'est plus univers depuis Canada. Puchi Ndombele umela, on est ensemble. Kitoko, merci. C'était là Capage Télévision en collaboration avec Congo Web Télévision parce que l'émission doit passer, va passer chez Chabani Record, mon boss. Merci à Yvon Mac, na Mosika pour na Capage TV wana esala biso bien. Merci vraiment na oyo bazali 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 babi bodo site ape na Congo Web Télévision, Papi Mandeke, Maurice Gigandou, merci Arsène, merci Joe Mystique Muteba, merci na bampaka tout na asire te zone na kozongaka lisusu awa mpona baanalyse mpo oyo déjà sukaina ntango tokobwaka makambo eza Suka. Torécupere bango mpe bakendakenda bakozonga mpo mbata oyo tobeti awa, moto nyonso ase retrouve na bango moko baleader na bango moko ba Préparé ndika mwa makasi na honorable Voanga, bobeta basoda 61 Moyen te, moyen te, okota ku dossier ngo deya kala na sûr que honorable Christelle Alela yo. awa te, aoya plateau. Kitoko. Vraiment, voilà, namoni na mpe mputu mwa bi Trésor. Tozalaka na Lubumbashi, soki tozala mpe tozali bakisa bamicro na place, oyebi kaka biso mo todécore, mais bajogo mpe bémission ya boye mpe esalaka bino mpe plaisir. Kapashe eza ndenge nini, leka mpe quelque part tozotala mbanga nyonso natiali bino awa mpo bakonzi ya mboka bayoka. Mais bon, biso bato ya kosoutenir nde biso bato oyo. Eza ba moya toloba eza te vraiment. Badossier nyonso eza awa, mpaka aza awa, nayebi ke retour eza positive. Le message est passé, sukaina. Merci mpona lelo, tosuki wana. Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Yesu, yo mokeli na nyonso. Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Nani yango akokani na yo? Yesu we. Yesu, yo mokeli na nyonso. Capage TV.